cœur aujourd'hui on y est. J'arrive pas à le croire qu'un beau jour aussi parfait, je ferai de toi ma femme, la seule, unique, la meilleure. En vrai, la perle rare, celle qui a conquis mon cœur. Oui, tu es vraiment rare. Voilà, numéro 4.
Oh,
Nzambe bayokisa masonite kanga makaka na Yesu Masia opesi na kimia. Relikia nangaye na motote na yo Yesu e angala kende wapi mame soki na yote ekimelo abasantu e atako mabunga nangai olinganga lolenge nazali obateli malamu e Jésus-Christ de Nazareth, de la presse.
Ecclesia boyoka, olisa po ya libala. Ezalaki mokolo moko, nakati nelanga nedenye. Zambe tata ke libiloko nyonso, nyonso ezalaki kitoko. Ayeko kela mobali, acheye nelanga nedenye. Malke biloko pepo zwi nyonso, Mobali ezalaki se mawa mawa Ba pesi yeba wolo, pesi yeba diama Mutema esepela kiteo Ba pesi yeba zamba, na bafuwe nyonso Mutema esepela kiteo Ba pesi yeba mai, beba mbisi nyonso Mutema esepela kiteo Zambe tata, lali si eponga, bendi mokuwa na yasa lele molonga nye Mubala sutu kamoni, mwasa zongala sepela kange omo suni nanga Mokuwa ya mikuwa nanga Na yango mubala kotika, baboti baye Ako sangana, na molonga nina ye Oba vanda kino seko Oyo nzambe ya sangisi Moto akabola te Oyo jizikide nzambe ya sangisi Oh
Merci. Vous pouvez vous diriger des noms pour ramener des cadeaux, ok? Toute la famille, la musique est jouée. Les oreillers dansent. On a commencé pour ramener des cadeaux. C'est moi qui
Thank you.
I'm gonna go to the